Nzambe nangai apambola yo partout ozolanda nga na mokili mobimba. Lelo nazolobela likambo tozobanda enseignement na biso ya mama likambo o mokili mombato baka phénomène femme et mari de nuit, mais ngai nabenga yango phénomène mari et femme spirituelle parce que ata na 12 heures akoyela yo ata na 7 heures akoyela yo les expériences onga mona kutai nango. Tozokende musika te parce que ngokeza te molili ezokota. Tozana Luc 10, tozana Luc 13, tobani na 10e verset. Jésus enseignait dans une des synagogues les jours de sabbat. Et voici, il y avait là une femme possédée d'un esprit impur qui la rendait infirme depuis 18 ans. Elle était courbée et ne pouvait pas du tout se redresser. Jésus enseignait dans une des synagogues. À quelle église moi bande côté ya? Azoteya. Nzokande na mopanzi, il y avait une femme. La femme c'est l'église. L'église c'est toi et moi. Une femme possédée. Possédée zanini eloko moko eye, mbongo moko eye, musala moko eye et comme en possession na yo. Eloko moko boye ba pesi et comme ya yo. Mais Bible dit que possédée d'un esprit. Esprit nini, esprit impire. Ce que c'est Saint-Esprit, il va déformer vina été. Balobi que l'air esprit est côté pouf. Balamoko a vendu na kata a comme ko posséder nzoto wana comme yaye. Et maleme loko les qui mauvais esprit et bandi ko gumba e et comme si kunke bimisi na kunke. Esprit to mona kangote mais aussi la réaction et na mokili bo physique ezo monana. Comme signe, ba premier signe, surtout tozo kene na papa aboti yo, ye moko aza papa aboti yo. Naza na mona moko aza na église, na banda toujours na exemple parce que nazo kuta na baka. Bato ba yebi pasteur Dieu donné. Domaine nanga makasi za délivrance abandoki, ya ba utilitiste, ya ba boma, lelo libome ko sila ko biso ke na bana sala kabona kindoki na biso na bana makambo na zoloba. Eza na tangi na mikanda te, eza palpable, bato basala makambo na nazana bango na église, pe mingi ba voyager ba panza na mokili mobimba et nazo toujours ko continuer. Oyo nazane sikoyo na to sisi de solote asali 9 ans na sango. Wana toke na mopanzi. Je pense que nazo luka ba pareil parce que fona bombe longi na ye, mais makambo zolo ba bozoka. Na yesu no boti ndela matériel bozo lingate. Biloko bombo na monde ngeni. Ba témoignage bombo na monde ngeni. Parce que na ko exposer ba famille ba touté na télévision bazotala. Bon na ye bisero te. Il faut tout ça là parce que basango ba yeba ni bako porter un peu plainte. Alors Bible zolo baboy posséder esprit impur et kotaka na mutu. Papa na yo asala alliance aza mutu a monde de ya mystique. Na bandi na papa na botio na mama o botio. Akoto koma na ndenge ya melimo esprit ba papa baza na ba deuxième esprit. Esprit saint mais esprit à Satan, esprit à ténèbres, mauvais esprit. O baza banganga, ba magicien, bazo ba kisi, baza na politique, baza na ma musique, baza na makabato basimba ka kisi kaka. Eloko a liboso na monde wana ezaka buzoba. Mwana na yo a mwasi akoko mobali na yo. Pardon. Mwana mwasi papa na koko mobali na ye. To papa wana kenda ko simba kisi, mama na kenda ko simba kisi. Mwana na ya mwasi to mwana na mobali eloko a liboso. Spirituellement akomaka mobali ya mama na ye akomaka mwasi ya papa na bango eloko liboso wana bazo apprendre nga na bango moko comme signe nazo sala prière na combat na prière moko combat spirituel na moni na silisi papa na koti na prière te mavandi na kiti kuna na tindi protocole na bime papa na kosambela te habite nazo za la prière ici la abimi kuti libanda église prière ici amen pasteur Dieu dona comme koyamba alibi papa na ebite zambe oyo mwasi na ngazo salela ya ona ngai na kokota te chaque jour na mona ka mutu moko ya katindika nga na mbetu azolo bake kita longwa o mwasi na ngai na mona ka liboso na mona bandoto mais eloko na ye lelo mwasi na nga chaque jour ka prière sunga mwasi oyo pe na moni libalo lelo ezokufa nini abi ya lelo na moni na tata moko elongini na moni yango te atindiki nga na se na koyi na eko sentir nazali kola karo malili donc moto atindika nga na mbeto ke au moins akiti senga na mbeto atindiki nga kotindika
atika na mwasi na mbeto nde na ya lelo nana yeba ya solo mais entre temps l'air na sala kasser on a délivrance so na comme na délivrance que yo nani na kata nzoto yo mutalo baka na nzoto ne papa directement j'ai vite compris nabi papa est-ce que golimbi sangabi nini papa nabi kende na robenga yo tikelanga charge yo ya mwasi na yo okomona so makambo na te na naza sima pasi ya mwana mwasi oyo papa ne moko abotie son mari nde mobali na butu ako déstabiliser les garçons wana na kenda na kota mobali ako comme ça mobali na faiblesse sexuelle éjaculation précoce hémorroïde moko et moi si mobali banda kolelaka chaque fois que mukongo passe nazo kokate naza très faible et kokende que bébé seli mobali abato kutaka garçon abato na ba moyen na santé akoma akobandana ko bela parce que bakomi bambanda entre papa na yo na mobali no baza bambanda spirituellement guerre des esprits eza biloko die dona kuta nango phénomène femme et mari spirituel ako déstabiliser garçon na ti musala ko beba bako longole musala ngana kuta ne loko wana na zo sa sert wana bi luka délivrance awa bozo bala na problème ezate après 2 mois basali mariage na bango wana sert mususu makambo ezebele na boyebisa no makambo ebele après 2 mois les garçons akufi j'ai vite ngai die dona comprendre que mutabomi garçon oyo mobali na ye abutu o eza papa na moko rabi mwana nanga za mwasi na ngai aketi na niveau abala ye te aboma et lokola ba makambo ba famille ezaka lokola monete besiba o to ba na motilike 6e sens babite ya na biso bandaka ka bala ka sero yo makambo ne koma ka compliqué bazikuna ba lerka ba yana ba kufa kaginda sero wana ko sala l'église une semaine baka abima na lo côté ba balukela ye ke yondo bomisi si ya na biso tokola na ya sala lo côté na vie surtout za ina ba ya mo baleki mo ka basi na mibali o baza matata bref tala ben inconvénient parce que temps ezate nazo kata eza na ben inconvénient mobali ko longwa musala baby musala mobali baby okutaka garçon batuna ba moyen na ye alia kamela kalata ka bien aspect physique bo normal makoma ko bela tango zo mona mobali na zwa mukongo pasi libumu pasi mutu pasi ina ko kele musala te ba kope zo bana ako ebiso ke na cake na kope na ke na kope moko boye zelangai zo kutu nyongo bobo lera zo zo maboko pamba tata oya ko banda ko baby sele makambo tata banda ko baby sele opportunité ako comme c'est faible na nzoto même faiblesse sexuelle ako banda ko bela ba mukongo passe be moro tsoka salika moko mukongo buka na akwei akokoka te et kenda ka plus le bomeli o mubali et plus loin oko banda ko kuta na makama incompréhension dans les mariages lelo boswani lobi boswani boko comprendre tozo swana pona nini phénomène femme et mari spirituel ndenge moko na ngambo ya mwasi soki mama ya mwasi mamoyo mwana na mobali abali mwasi azana ndaka ko subir ba conséquences trouble ne ben compréhension na mobali mutazolo bana kati ya mobali na oyete mama na bango ndazo swanisa ko butu na moyo ndazo pimelo ba argent de poche azo pesa hotel ndazo ko sombelo bilamba te ndazo ma esimba kakaka te plus loin surtout na ngamba mobali soki mama bokilo na yo soki papa aza mobali ya mwana na ya mwasi stérilité yebakango tango mwasi ozoka libumu ezobaluka ba règle douloureuse ozoka ke loko moko bozo sentir ba avortement ba 2 mois ba avortement ba semaine yoko botana Jean-Claude te yoko botana papi te yo mwasi na ya butu yo mwasi na ye wa sepelaka wa lakisa na monde d'esprit alakisa ba chef na bango kindoki okende ko botana Jean-Claude okende botana pichu okobota kate ndeza parmi ba stérilité parmi ba avortement parmi ba avortement ba 2 semaines ya ba 1 mois mona 4 mois bo bouffe bimi okoko ka libumu passe ko le fonga be bouffe nga eza biloko nga na kutena phénomène femme et mari spirituel surtout nazo ba mi côté mobali oyo aza papa oyo aza mobali ya mwana na ya mwasi mobali wana kokufa mama sœur ko luka ko kondani mobali ya batute yo luka na délivrance mizonga nanu bosali ba 5 à 6 ans ba incompréhension ya ba stérilité makambo ebelebele mizonga luka na délivrance tuna même nzamba die dono yo yango na bike bo benga ngai
bobenganga bandoto ko banda komona ka mobali moko bosala ne ba rapport sexuel momona kelongi na ete alata kelongi ba cousin na yo azolata belonga ba grand frère na yo azolata bilonga ba tumoko boye oko comprendre te sito su tikis neza ka mo haut niveau kindo kineza mo likolo komona ka ete oko stuka pe bilambe baby oui na oto zana mutu oko mona ka ete mozo sentir que tu as un mari phénomène femme et mari spirituel posséder esprit ya que côté avandi bokomo bimana et à côté masque de vieillesse ako apparaître te plus loin nazo sala délivrance papa nazo lobake mwana na ngai na che solo na nzoto na bi solo ya nini abita musu na kota na kata dal na kota na kata dal na bali ko sokola ba kaka lokola mutakota na piscine tant mususu nazo ka ligoro do na ba cérémonie na msa kindoki nazo ligoro do ko pola na che na kata nzoto pona nini mobali nazo kimayi tanto mobali la na salon tanto mobali ya lali ya contre akanga merci pidra akanga mundre malili nazo kimo mwasi na ye azo biso ka oza solo nazo ko solo bilamba no solo apoli nazo ko bono sa pona no sa okomona ba biloko mo ndenge wana nazo kimayiwo pona nini solo wana ezala bato mso ayoka ka solo ayoka mwasi ne solo mais lokola ka bolinga monika so na yebisi pe mwasi nanga o comprendre te mais mwasi nanga za so sokola plus loin ba ko comme so po za la propriété o bana ko cha propriété te pour mobile no alinga yote o bana ko la longa kuna na tana sokolite o bana ko yoko comprendre makambo zo sala nous sommes commandés par le monde des esprits pour qu'on apparaître traité car pour se faire la mobile na hote akoko so ba dégoût même akolinga mobile na yo incompréhension dans les mariages et ko kenete déstabiliser bino suka ezalaka nini abandi ko sise mobile mbongo abandi ko sise mobile mbongo abandi ko sise mobile mbongo balongoli mobile musala l'air mobile azolongwa musala directement eko koma kaka zongana ne pa na bino la pena ki vanda na pas camarade na ngai na kena na kova na église na zami kolona kina na commune songole pa tata mwasi ndako chantier na biso wana kuna ezala vide yo kenena pona nini mutazo kabola bino wana phénomène mari de nuit femme de nuit yenda zo kabola bino po yo soko za tango yo sozana mobali no na mwasi na yo ozo sepela wana ya kolinga te surtout mwasi ya kolinga zonga na ndako tango kozonga na ndako ndo ozomona makambo ye makasi kuna mwasi mobala zolela mwasi na ngai nzambe pesa nga mona vande sika moko na mwasi na ngai kuna pe okomona plus loin akokota siko mwasi no molimo impudicité na ndako na bango oya bo mobali le mwasi na zate okomona ba pelle banda zonga na ndako na bango ba 4 5 mois 2 mois okomona mwasi akomi na changement okomo benga ni ozo déranger ngai